Sabino, félicitations. Merci. Félicitations pour être pour résister à ma manipulation. Oyo, bande konabiso, yamite mamabe, o bazana kindo kinakati na bango. Katanga ezali na kati ya Congo. Katanga azali congolais. Yes. Moto akosa bino te. Ya solo. Na sepeli makasi ndenge otindi bango bakende kozongela makambo na bango kindoki wana. Naza kosenga na bino boye. Bana batoto ya Katanga bozali bakongolais olinga bandeko na bino bakongolais tokotonga mboka oyo elongo na bino moto akosala Kongo ya ye azali te Kongo ezali ya biso banzo mpe Kongo ezali na place ya mwana Kongo nyonso na place na ye na Katanga. Get down in here.